Mbote na bino ba ndeko eza nga mama Harriet Kilumbu Shembo ba abonne nionso ba bisous oyo na mpokoti te mi abonne nawuti kosala volume 1 na ngai ya ya ndakala ya fresh ewuti na mayi nanu bakawusa te oyo alandaki na volume 1 ayebi ndenge tobandaki na ndenge tosuki yango wana eza na moto ebeli awa sikoyo nakobandela mwa moke na ba oyo na bamona oyo na ba decouvrir premier episode te. Ndaka na biso wana fresh eza ewutaki nanu na mayi, eza ya fresh nanu bakawusa yango te. Ndenge eza fresh nde tolambeli yango, tokalingi yango te. Po soki okalingi yango oyo ekangama na pano. Oyo eza kaka ya pepe supu. Na kati ya ndakala na biso totiaki mafuta moke, totiaki mwa matungulu, totiaki mwa ail mibale, totiaki mwa tomate ya mbuma, totiaki na mungwa. Avant totia yango na moto, tosalaki nanu sauce. Totie ba tomate, matungulu, ail na moto tangu tomate wana ebeli nde nazuaki natiaki ndakala na ngai nde nalobaki bopesa ngai ata 10 minutes ndakala ekobela nako presenter yango na tango sikoyo ndakala ebeli oyo nionso ba mama il faut kosalelaka tango nazolamba nazosalela nde lutu ya libaya nakitisa mwa moto ndakala na biso ebeli ebongaka te ekauka supu ebongaka etikala na mwa supu Po supu wana nde ezo pesa tsunga, supu wana nde ezo pesa elengi. Yango wana ebeli, to presenter nini na biso yango oyo, lutu na biso toko tokela yango oyo, sikoyo tango toko tia yango na sani. Tango tobanda kolambela, totiaki nde oyo. Nde nasengi na bino kaka bokota kota bo mi abonner na Henriette Kilimbu Shema, masolo eza wo, ndakala na biso ya fresh, ya mayi, yango wana bomoni yango bien na mwa pilipili moke na nde Ezo esi ebeli nazo presente yango na sani kota yo nanu omi abonne te kota yebisa cherie na yo yebisa love na yo yebisa copine yebisa mama koko mama koko nionso ba mi abonne nga nakendaka na jeu rapide au lieu natoka baya mwasi yoka ndenge epesaka pe elengi Harriet alie te alela pilipili yaka na katikati awa Totika mwa milinga ebima nazonga na nsima. Ndakala na biso ebeli. Tokotokela na lutu oyo. Baya mwasi ndakala na biso yango wana to presente yango na sani balobi chaque chaque eloko kolamba il faut ko presentaka yango epa ba tali na yo epa ba abonne na yo ndakala eza kitoko ebongaka na mwa supu wana. Yango wana bomoi ndenge milinga ezobima, botala yango bien. Okotoka na sani mwa ndambu na mwa supu pilipili oyo eliama kaka na fufu bandinga na ngai oyo na lituma teki na loso eza bilei ya fufu mpenza nde na suki wana bokota bomi abone na mi abone te ndakala na biso ya mai yango wana topresente bino na sani na mwa pilipili moke na nde ntango tokotia na sani na kopasola pilipili na bokotakota bino mi abone oyo na mi abone ta kote paret kilumbu shembo yebisa moninga naza pembeni yebisa mama papa koko tata mwasi baleki babebe nyonso bokota bomi abone paret kilumbu shembo tv okuta masolo kitoko eloko mosusu oza kolukaka oyeba ndenge balambelaka soki omi abonaki paret kilumbu shembo tv soki omonaka okotika atikala ata na mama ret ndenge azolamba mabumu ataba tikala mama ret nata ndenge azotuta lituma tikala ata mama ret ndenge lelo asali biso mbisa fresh namonaka yango na zandu me nakipaka te namona yango ndenge ezala mike pesa yanga zei nzoka nde ezalaka elengi boye kota omeka kokata mosapi ya mwasi ya mobali ok bomi abone bilei na biso yango wana pamachama kende osomba yango na wenze ya komeka eza te kaka otalaka mekaka mpe pesaka bayaya bana.